Policiers, gradés, caporaux, soldats, gendarmes, matelots, parachutistes, commandos, gardiens de paix. Mapinga ya armée ezali wana pour assurer le bon fonctionnement des institutions de la République. Tozali bakengeli. Ba garde civile bazali kobenga bango ba gardiens de la paix. Mokolo mosusu na 1961, nalongwi Mbandaka na butu vers 17 heures mpo ete tokende na Bolomba. Tozalaki na butu vers 0 heure avant nde tokoma na Ingende. Na kati wana ba pygmees batunda. Ebe na butu wana tozalaki na mbuta mutu Bolia. Ebe sikasikawa vers 0 heure toza na kati na voiture, totala kuna liboso bato batunda. Bolia abangi alobi tokanisi ba rebelle ou bien ba pygmees. Ayaya bakoboma biso. Bolia abangi alobi ete ngai bakoki koboma ngai likambo te, kasi soko babomi moto oyo ngai nde nabebi. Ngai natali bato nyonso tu wana bazalaki na bamakonga. Makanisi ma ye na chauffeur a malamu nde tosala marche arrière mpo ete tosala demi tour ekuna na nsima bamosusu babimi donc basali réellement barrage bon esika oyo totelemi bamosusu babimi bamosusu fai boye bamosusu fai boye moyen ya kofungola voiture mpo ete totuna bango nini pas moyen eh bien nakolenga Sikasikawa, ba pygmees baye ko entourer voiture severement. Ah, bino banani? Ngai nalobi eh, eh, bole ya koloba nanu te, pamba te ntango mosusu bazali méchant, bakoki kosala biso likambo. Ngai nalobi, nalobi nkombo na ngai ntango wana tozalaki na baprenom na biso, Diangenda Joseph, mwana papa Simon Kimbangu. Ah! Bato yonso tu wana bakitisi makonga lituna na bango. Yango wana, Tata Nzambe, Nkolo Yezu Mosantu, toza kosengaka ete mokili mwa bisu ezali kado yo Nzambe opesi na bisu, nde tosalela yango, tolela yango, tolatela yango. Manso na bisu ezali mpe na kati na mokili oyo, pamba te ezali paradis terrestre. Bato bandimi te. Yango wana confusion oyo esi ekoti na bato wana, babengi ngai vampire, sorcier, rosicrucien, magicien, franc-maçon, nyonso tu wana mpo ata kozipa mabe na bango, kasi etikali moke ekobima. Yango wana Nzambe Tata Nkolo Yezu Mosantu, tosenga mokili mwa biso kimia, Afrike mobimba tika te yango eza na kimia, Europe, Amerique, Asie na Oceanie yango mpe ezala na kimia, na nkombo na Tata, Mwana mpe ya Elimo Santu. Amen. Likambo kaka ya kimia, mpo na nini toyebi mokili mobimba eza ya koningana, oyo ya biso mpe eza koningana, ya biso makasi na mabondeli.